Dans la 2 Chroniques, chapitre 15, verset 1er, nous dans 30e verset. Verset 1er à 30e verset. Totangi na kombo na Yesu. Amen. Après cela, les fils de Moab et les fils d'Ammon, et avec eux des Moanites, marchèrent contre Josaphat pour lui faire la guerre. On vint informer Josaphat en disant: une multitude nombreuse s'avance contre toi depuis l'autre côté de la mer, depuis la Syrie, et ils sont à Hatsanson, Tamar, qui est en Guédu. Dans sa frayeur, Josaphat se disposa à chercher l'Éternel, et il publia un jeûne pour tout Juda. Juda s'assembla pour invoquer l'Éternel, et l'on vint de toutes les villes de Juda pour chercher l'Éternel. Josaphat se présenta au milieu de l'assemblée de Juda et de Jérusalem, dans la maison de l'Éternel, devant le nouveau parvis. Et il dit: Éternel, Dieu de nos pères, n'est-il pas Dieu dans les cieux? Et n'est-ce pas toi qui domines sur tous les royaumes des nations? N'est-ce pas toi qui as en main la force et la puissance, et à qui nul ne peut résister? N'est-ce pas toi, ô notre Dieu, qui as chassé les habitants de ces pays devant ton peuple Israël, et qui l'a donné pour toujours à la postérité d'Abraham qui t'aimait? Ils l'ont habité, et tu ont bâti un sanctuaire pour ton nom, en disant: s'il nous survient quelque calamité, l'épée, les jugements, la peste ou la famine, nous nous présenterons devant cette maison et devant toi, car ton nom est dans cette maison. Nous crierons à toi du son de notre détresse, et tu exauceras et tu sauveras. Maintenant voici les fils d'Ammon et de Moab, et ceux de la montagne de Séhir, chez lesquels tu n'as pas permis à Israël d'entrer quand il venait du pays d'Égypte, car il s'est détourné d'eux et ne les a pas détruits. Les voici qui nous récompensent en venant nous chasser de ton héritage, dont tu nous as mis en possession. Ô notre Dieu, n'exerces-tu pas tes jugements sur eux, car nous sommes sans force devant cette multitude nombreuse qui s'avance contre nous, et nous ne savons que faire, mais nos yeux sont sur toi. Tout Juda s'est tenu debout devant l'Éternel avec leurs petits-enfants, leurs femmes et leurs fils. Alors l'Esprit de l'Éternel saisit au milieu de l'assemblée Chazaniel, fils de Zacharie, fils de Benaja, fils de Jéel, fils de Matania, lévite d'entre les fils d'Azaph. Et Chazaniel dit: soyez attentifs, tout Juda et habitants de Jérusalem, et toi, roi Josaphat, ainsi vous parle l'Éternel. Ne craignez point et ne vous effrayez point devant cette multitude nombreuse, car ce ne sera pas vous qui combattrez, ce sera Dieu. Demain, descendez contre eux. Ils vont monter par la colline de Tus, et vous les trouverez à l'extrémité de la vallée, en face du désert de Jériel. Vous n'aurez point à combattre à cette affaire. Présentez-vous, tenez-vous là, et vous verrez la délivrance que l'Éternel vous accordera. Juda et Jérusalem, ne craignez point et ne vous effrayez point. Demain sortez à leur rencontre, et l'Éternel sera avec vous. Josaphat s'inclina le visage contre terre, et tout Juda et les habitants de Jérusalem tombèrent devant l'Éternel pour se prosterner à sa présence. Les Lévites d'entre les fils de Kéanites et d'entre les fils de Coréites s'élevèrent pour célébrer d'une voix forte et haute l'Éternel, le Dieu d'Israël. Le lendemain, ils se mirent en marche de grand matin pour le désert de Tekoa. À leur départ, Josaphat se présenta et dit: écoutez-moi, Juda et habitants de Jérusalem, confiez-vous en l'Éternel votre Dieu, et vous serez affermis. Confiez-vous en ses prophètes, et vous réussirez. Alaki mokonzo alaki kogamba les deux tribus ya Israël. Kakati na eleko na ye makomi na Nzambe lolingi ezalaki kotalisa biso ete kimi ezalaki kakati na mboka. Kimi ezalaki na kakati na mboka ete mokonzi Josaphat atambolaki elongo na Nzambe. Mokonzi Josaphat azalaki elongo na Nzambe mpe kimia ebaki korenye kakati na mboka. Kasi mokonzi Josaphat azalaki te lokola mokonzi Akab oyo amemaki yiki oyo amemaki pasi kakati na libota. Ye azalaki akoketana na mokonzi Akab, ye azalaki na kati na kimia, azalaki kati na bomoko elongo na Nzambe, mpe kimia ezalaki kati na mboka. Ete na eleko na ye na Israel, bazalaki kobika ntango moko ya malamu, bazalaki kobika ntango moko ya kimia, ntango moko ya kitoko. Kasi ebazalaki kosalema ete na ntango moko mokonzi Josaphat na ntango afandaki, ayokaki sango moko ya bitumba.
ete bakonzi batelemi mpona koyekomela kobundisa mboka na ye. Baarme moko ebele oyo eleki baarme na ye na ebele oyo eleki Israel na makasi ebandaki kotelema mpona kobundisa bomoi na ye, mpona koya kobundisa mboka na bango. Bongo mokonzi Josaphat ayokaki sango oyo mpe mokonzi Josaphat esalaki ye kolenga kotala ete arme ya monguna elekaki ya ye na makasi. Arme ya monguna ezalaki ebele koleka oyo ya Israel. Bible ezotalisa biso ete Israel mobimba bazalaki na kobanga, Israel mobimba bayalaki kolenga. Bongo mokonzi Josaphat ayalaki koorganize jeune prière mpe bayalaki kotelema na tempelo liboso na yawe Nzambe, bayaki koluka elongi na Nzambe. Makomi na Nzambe etalisa ete bayalaki kobondela Nzambe, kolela epai na Nzambe, kotalisa ete nkolo tala arme oyo etelemi liboso na biso. Yo nde ozali Nzambe ya bakoko na biso, yo nde obalaki kotia biso katikati na mabele oyo, obalaki koetablir biso. Bongo ntango babondelaki, molimo na Nzambe esimbaki basakoli, molimo na Nzambe esimbaki basali na Nzambe oyo basakolaki ete na lisusu ya molimo mosantu ete Nzambe ayebaki koyebisa bango na nzela basali na ye ete bango te moto bakobunda, Nzambe moko akobunda na esika na bango. Alleluya. Ete Nzambe moko akobala kobunda na esika na bango. Mpe mokonzi Josaphat azwaki molende, azwaki makasi mpe atiaki elikya na epai na Nzambe. Bongo bazibanaki kotelema mpe babanaki kozwa basoda elongo ete po ete bana kokende kakasi na bitumba. Kasi Josaphat abanaki kosalela mayele moko lokola azalaki na elikya epai na Nzambe na ye, azalaki na konfiance ya Nzambe na ye, na esika ete abana kotia basoda liboso ya bitumba, abanaki kotia bayembi ete bato banaki koyemba na Nzambe, bato bana kokumisa Nzambe, abanaki kotia bango liboso mpona liboso ya bitumba, liboso ya molongo ya bitumba. Bango bazalaki liboso, bazalaki belebe na le Seigneur kopusa na pene ya bitumba. Kasi na kakati na baloyembo wana oyo banaki koyemba, kakati na banzembo oyo banaki koyemba na kotalisa liboso na Yawe Nzambe, belebe na le Seigneur, na ntango monguna ayokaki kokanga ya loyembo wana, na ntango monguna ayokaki louange wana, Bible ezotalisa biso ete confusion ekotaki na kaka monguna ete mokonzi Josaphat mpe na basoda na ye babundaki te. Kasi nini esalamaki? Mbulungani ekotaki na ngambo ya banguna, babandaki kokoma na entre bango mpe mokonzi Josaphat asimbaki ata mopanga moko te. Israel eyaki kokuta ete esi deja bato bakufi, esi deja basoda oyo batelamaki mpona kobundisa bomoi na bango, esi deja bakufi moko tala na bomoi. Alleluya. Nini tokomela kokabola katikati na poko ya lelo? Le résultat de la confiance en Dieu était mbano ya elikya epai na Nzambe. Bien évidemment, le Seigneur a autorisé komona mokonzi Josaphat, makomi na Nzambe etali biso ete na eleko na ye ezalaki na kimia moko kati na Israele. Na eleko na ye mpe eyebalaki kozenie pasi azalaki elongo na Nzambe, mpe ezalaki kozenie kakati na Israele po ete mokonzi Josaphat ali mokonzi oyo atambolaki lokola papa na ye Asa, abelaki kotambola kakati na botosi liboso na Nzambe. Kasi makomi na Nzambe lobi ete pasi moko etelemaki, bitumba moko etelemaki kati na bomoi ya Josaphat, bitumba moko etelemaki kati na Israele. Malgré tout kimia ezalaki kakati na Israele, malgré tout kimia ezalaki kokonza kakati na Israele, kasi bitumba moko etelemi. Yango mpe ezali kotalisa ete na bomoi na yo kokoza na bomoi moko ya kobanga Nzambe, okokozala ete obangaka Nzambe na bomoi na yo, ozotosa mibeko na Nzambe, ete na bomoi na yo ozolima na kotambola komema bomoi na yo na nzela Kristo, okozi kakati na vie chrétienne, ozali koma na kobanga Nzambe, kasi yango elingoli teke bitumba ekokotelema te na bomoi na yo. Alleluya. Yango elingoli teke makambo ekoki kobelema te kati na bomoi na yo, po ete makomi na Nzambe doclore ezali kotatola ye te, ete mabe ezali koyela mingi bato bazali sembo, kasi kola kangolaka toujours. Ete l'Éternel ayebaka toujours kokangola, ata pasi ebandi kobelema, ata pasi ebandi kopusana, ete mabe ebelemi kola ayebaka kokangola toujours. Tozomona ngo mpe lolenge moko na bomoi ya Job. Job bazalaki moto abangaki Nzambe, moto atambolaki na kobanga Nzambe. Makomi na Nzambe etalisa biso ete Job afikaki katikati na kimia, Job azalaki na ye tranquille na esika na ye, kasi tala Satana ayebaki kotelema mpona kobundisa bomoi ya Job. Likolo ya jalousie amonaki ete Job azalaki kobika bomoi ya malamu, likolo ya jalousie ete Job azalaki kobika bomoi moko ya kitoko ya kobanga Nzambe, yango elukelaki ye bitumba kati na bomoi na ye. Yango mpe yo mokristo oyo ozali kati na esika oyo okokoloba ete ngai nabangaka Nzambe, mais pourquoi toujours bitumba ezobelema na bomoi na nga?
Nana baka katambe na tosa katambe. Pourquoi le diable a continué toujours qu'on a d'abord moinanga? Nana zali mwana na sambe. Pourquoi kino lelo bitumbezo si la tête, bitumbezo tema moko tima ya mosusu. Alléluia. Bitumbezo tema moko tima ya mosusu. Kati na bo moinanga, kasi na kwa na ko lika yo loko moko. Ete bayo ba na disebo, bayo ba na la juste. Ba pundi sa makate mo so pa ina satana. Kasi ko la kangora ka toujours. Satana kusaka biso pa bate. Satana kusaka biso pona objectif moko. Ebete na tango zoto sansambe. Ebete na tango zolanda nzela ko Kristo. Na tango zolanda zotambola kati na limemia. Ezana lipango limo ko pata misima na yango. Ezana benediction mo ko pata misima. Ya moto ba ko tambola na nzela ya Nzambe. Aho mona joie Josaphat, alakina ko banga Nzambe, alakina ko tosi ko sora Nzambe. Biblia zo ba itena eleko na ye. Kimia ekeka kina Israel. Alléluia. Kimia wane utaki wapi? Na nzela ko banga Nzambe. Kimia wane utaki wapi? Na nzela ko tambola na limemia eloko na Nzambe. Le compteur na joie Josaphat, na roi Akab. Wa tambola ki eloko na Nzambe te. Tanga disona na kumala mo komona ete. Na eleko oyo ya mokonzo babengi Akab. Bien-aimé dans le Seigneur, trouve les acquis kaka na Israël. Pas les acquis kaka na Israël. Ete mbule za acquis ko beta te pata tambo ka molali. Zabe ko kaka na Israël. Pona nini pote, ezakina mwasi moko babengi Jezabel. Ayebana ki kokotisa idolatrie kaka na Israël. Alléluia. À côté d'idolâtrie kaka na Israël, mais pas de belema ki kaka na Israël. Israël est yoko maki. Kasi le monde a joie Josaphat. Wa tambola ki le monde a Nzambe. To monde était kimia, elenya ki kaka na Israël. Kimia e côté ki kaka na Israël. Kasi kimia ko e umena ki petate. Satana tellement ki pona ko bundisa. Satana tellement ki pona ko bundisa ko de Josaphat. Le nene moko pe yo na ngai. Ozaki na ona kimia. Tango suzo yuko pika na kimia, wana nano koti te kata na vie chrétienne. Ozali kina yo kota kola malamu. Ezana moto mosuku talo baite. Ya bote na koma mokito la kiko pika bien. Ute na koma katia bitumba na bitumba. Ute na koma mokito makambo shila kate. Bien-aimé dans le Seigneur, nyako shona popa lelo etoka na kolembate. Oba na kotia dikia na wewe pa na Nzambe. Alléluia. Oba na kotia dikia na wewe pa na Nzambe lokola mokonzi Josaphat. Mokonzi Josaphat abaki kotia dikia na Nzambe. Tozotala ete mokonzi Josaphat tango ayoki sango wana esali ekobanga, esali ekolenga na Israel mobimba. Ndenge yo nanga mpe tobangaka tango toyokaka sango ete tata mwasi alobaki alingi kolia yo. Tango toyokaka sango ete nongo etel alobaki boye alibota na biso makambo kosimba te. Nongo etel alakeli fami na biso mabe ete makambo kotambola te. Ndenge ngana yo mpe tobangaka bien na le Seigneur. Kasi bokeseni ezali nini entre biso na joie Josaphat? Tozomona ete roi Josaphat abalusaki elongi na epai na Nzambe. Kasi ngai na yo ntango mosusu ntango toyokaka basango ya mabe, ntango toyokaka sango moko ya pasi ezobelema kati na bomoi na biso, ete bitumba moko ezobelema liboso na bomoi na biso, totalisaka wapi? Moto mosusu azosuka kaka na kolela. Alléluia. Kasi bakomi na Nzambe bazotalisa biso ete ata tomitungisi, ata tominyoko, tomikanisi, tomeni kosala makasi ya lolenge nyonso. Makanisi na biso to mpe komitungisa na biso ekoki te koyebana kochange ata eloko moko na bomoi na biso. Kaka Nzambe eza na makoki ya kobana kobongola basituation oyo etelemi kati na bomoi na biso, ya kobana kobongola basituation oyo ewumeli ntango molai, bapasi oyo ebandi komela ntango molai. Kaka Nzambe eza na makoki na yango. Tomoni mokonzi Josaphat bien-aimé dans le Seigneur abalusaki elongi epai na nkolo, abalaki koorganize chef kati na mboka mobimba, parce que Israel mobimba elengaki liboso ya etuluku ya basolo bazalaki kobelema liboso na bango. Mokonzi Josaphat alengaki, Israel mpe elengaki. Kasi bien-aimé dans le Seigneur tomona mokonzi Josaphat abalaki kobalusa elongi na epai na Nzambe. Ndenge yo nanga poso na ntango peut-être tozobanga, na ntango ete ntango mosusu ozomitungisa mpona likambo etelemi na bomoi na yo, ntango mosusu ozolelalela, ntango mosusu olobete nabeta lisolo panani, ntango mosusu olobete nakokende wapi. Kasi na biso na pokwa lelo obalusa elongi na yo epai na Nzambe. Na biso na pokwa lelo obana koluka Nzambe wana yo asali matoyi ayebi koyoka ye oyo alobaki ete un fois que moi je vous répondrai. Lokola ye moto alobaki yango bien-aimé dans le Seigneur, esengeli obana kobelema epai na ye, obana kotalisa yo ye likambo na yo oyo etelemi kati na bomoi na yo. Lolenge roi Josaphat ayebanaki kosala yango, lolenge roi Josaphat ayebanaki kobelema liboso na Nzambe po ezalaki na confiance na Nzambe. Alléluia. Po ezalaki na confiance na Nzambe balingami kati na nkolo. Nini ezotalisa ete lelo bakristo bazali so te na confiance epai na Nzambe na bango? Okomona mokristo
bayebisi esango moko ya pasi oyo ebelemi kati na bomoi na ye, bayebisi esango moko oyo ya pasi oyo ebangisi ye, ete bitumba moko etelemi kati na bomoi na ye. Bien-aimé dans le Seigneur, okomona ete mokristo abandi kolela, mokristo abandi komitungisa, mokristo abandi koyeba ete ngai nakufi, mokristo asili mayele. Bien-aimé dans le Seigneur, bisika mayele na biso ezosuka tolukaka ete oyo ya Nzambe banda. Alleluia. Pote mayele ya Nzambe eleki mayele na biso basolution oyo biso tokoki komisola biso moko. Bien-aimé dans le Seigneur, peut-être kosuka kaka awa, mais basolution Nzambe akoki kozwa yango nde eleki, yango nde kotransforme bomoi na biso, yango nde kokosala ya kokamwa kobongola bomoi na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, makomi na Nzambe meme ezoyoba ete alakelama mabe moto nyonso atie likia na epai na moto, kasi bongo moto atie likia na epai na Nzambe. Alleluia. Makomi na Nzambe etalisa biso te azali Nzambe oyo abwakisaka te, azali Nzambe oyo ayebanaka kokangola, azali Nzambe oyo ayebanaka kobikisa quel que soit le problème oyo etelemi liboso na bomoi na yo. Bien-aimé le Seigneur, tosi tosala lokola mokonzi Josaphat ayebelaki kotalisa liboso na Nzambe wana, ayebelaki kobelema liboso na Nzambe wana, ayebelaki kobondela Nzambe, ayebelaki koluka elongi na Nzambe, ayebelaki kobelela Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, elonga epesamaki, elonga ayebelaki kopesama kati na mokonzi Josaphat, ayebelaki kolonga bitumba oyo etelemaki kati na bomoi na ye. Bien-aimé dans le Seigneur, oyo ezopesanga susu ezali ete nsima ekoma na koluka Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe ayebelaki komimonisa mpona bitumba etelemaki kati na Israel. Nzambe oyo ayebelaki komimonisa makomi na Nzambe elobi ete molimo santu ekitaki kati na basango, molimo santu ekitaki kati na basala ya Nzambe mpe basangonaki ete Nzambe alobi ete bino kutu te moto bakobunda, kasi ngai nde moto nakobunda na esika na bino. Alleluia. tozomona resultat ya komela kotia eliki ya epai na Nzambe. Resultat ezali ete mpona bitumba otelemi na bomoi na yo, mpona makambo otelemi kati na vi na yo, mpona mitungisi otelemi na bomoi na yo, ekokozala bitungisi ya kelasi, ekokozala bitungisi ya biti ya lolenge nini kati na libota, lolenge nyonso ya makambo otelemi kati na bomoi na yo. Soki oplace confiance na yo epai na Nzambe, ezali nyonso te moto kotala likambo yango, kasi Nzambe ye moko akoyeba na kozwa charge ya likambo yango. Alleluia. Nzambe ye moko akoyeba na kokota makambo yango, mpe ntango ye akotaka makambo, bien-aimé dans le Seigneur, makambo yango banaka suki kotikala lolenge moko te. Po ete tozomona Bartimeo azalaki komona te, azalaki koganga fils de David, yokela ngai mawa, fils de David abelelaki Nzambe. Tomonaki ete Yesu Kristo nsima ya kozonga. Bien-aimé dans le Seigneur, lolenge nini ete situation na ye echangeaki, lolenge nini ete azalaki suki komonaka kati na se na ntango, lolenge nini susu azalaki kobika, lolenge moko mpe kati na se na ntango. Peut-être misala no esi ekufa, peut-être ete bomoi na yo mpe esi ekufa, vi na yo ezali kotakola su malamu te. Nakosinga na poka lelo oyo na kobelela Nzambe, oyo na kose confie epai na ye. Bien-aimé dans le Seigneur, okomona ete akoka na kopesa elonga kati na bomoi na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, akoka na kolongisa yo. Bien-aimé dans le Seigneur, kati na bomoi ya Mokristo oyo, ntango tozali kotia liki na biso oyo epai na Nzambe, ntango otalisi likambo na oyo epai na Nzambe, likambo oyo ewumelaki wuta ntango molai, esili tozala na attitude lokola ya ane. Makomi na Nzambe elobi ete ntango akekolela na tempelo mpona ete Nzambe ayeba na kopesa ye Samuel, nsima ya koma na kolela, nsima ya koma na kobondela. Bien-aimé dans le Seigneur, makomi na Nzambe etalisa biso ete ane azongaki na ndako na esengo wana nanu kuta azwi mwana te, kasi makomi na Nzambe elobi ete ane attitude na ye echangeaki. Kasi komona bakristo aye na eklesa na mawa, asoki mpe kaka na mawa. Mokristo aye liboso na Nzambe akuki mabolongo mpona situation moko etelemaki kati na bomoi na ye, kasi nsima kokuka mabolongo atikali kaka leta wana ya mawa. Kasi na poko ya lelo na oyebisa yo, soki otalisi elongo likambo oyo epai na Nzambe, otalisi situation oyo epai na Nzambe, kotika na lolenge moko te. Tosili tosala lokola roi Josaphat, nsima kotalisa likambo na ye epai na Nzambe, nsima kotalisa likambo na ye oyo etelemaki kati na libota na ye, oyo etelemaki kati na mboka na ye, liboso na Yawe Nzambe atikalaki lolenge moko te. Makomi na Nzambe elobi ete batiaki bayembi liboso, batambolaki na boloyembo liboso ya bitumba etelemaki liboso na bango. Yo mpe na poko lelo na kosenga na omolinami kati na nkolo, yeba na kokumisa Nzambe, yambo elongo eba na kobelema liboso ya fi na yo, yeba na kokumisa Nzambe po ete ozali na konfiance ya Nzambe wana. Soki oyebi ete akosala esengeli okumisa ye, soki oyebi ete akoka na kosala akoka na kokambola bomoi na ye, akoka na kokambola bomoi na yo, esengeli na kokumisa ye, esengeli na kosanjola ye. Alleluia. Esengeli na kosanjola ye. Bien-aimé dans le Seigneur, tozomona resultat oyo ezobima
moko ya baloyembo tango zoyemba eza moko ya signe oyo ezotatola ete ozali na elikya na yo epai na nzambe na yo. Alleluia. ozopesa na mokili ya molili ete yo elikya no ezali epai na nzambe mpe victoire na yo ezali assure po ete tozomona mpe kakati na mbira ya Jeriko bana na Israel bayembaki bana na Israel bachangelaki nzambe. Bien-aimé le Seigneur, mira Jeriko ebukanaki bien-aimé le Seigneur. yango na kosenga no na pokwa lelo oyo na kosambola nzambe wana oyo na kotombola ye mpona makambo ezobelema na maboko na yo yebanaka kotombola nzambe wana ezali pamba ata lobi ete na circonstance nyonso ezobelema na bomoi na biso tosambola ye lokola ye azali nzambe azosenga na biso ete tosambola ye na bacirconstance nyonso ezobelema kati na bomoi na biso tosenga na biso mpe kosambola ye. Alleluia. Yemo kwa bini nous pomba nisima masandoli. Ma commune attend le bien de siège au milieu de louange et de l'adoration. Ben attend louange et adoration je salue ma vie le Seigneur. Yé appelle maka. Pota ngaka louange, pota ngaka adoration. OK to yebite, esika nzamba salut, esika présence ya nzambe salut. Il y a l'absence totale du monde de ténèbres. Nataka on a dit ko sango la nzambe na bomo ina yo. On a dit ko benga sa gloire na nzambe. On a dit ko benga sa présence na nzambe. Kati na bomo ina yo, pe satana akoma na kotima musika. Alléluia. Satan akoma na kota musika pe makambo akoma na kokomba na katsana na bomo ina yo ukwacho zapata se konfia kina nzambe tana mai oyo tana maji aibana kikutu ko bundate aibana kikutu ko simba ko panga mokote yango penga tena yo na zo biso na pokwa lero pona bitumbo tele na bomo ina yo tika ngona maboko na nzambe okoma na kutu ko sala loko mokote okosala kutu forme mokote kasi okomona ete makambo ezo changer okomona ete makambo ezo bongwana soki babenga kiwe kombo okomona ete okobota soki babenga kiwe ete yeku tashwaka ngeka na kilasi yambala oyo kota sulo lenge mokote. Alleluia. Yambala oyo kobana kopika makambo ya sika yambala oyo kobana kopika elonga soko se konfie pa na nzambe wana bayomba se konfiaka na ye bazalaka jamais déçu okoki soko se konfie na noko okoki kose konfie na moto songolo bakala kasi yebakango ete moto azali kaka moto akokoza na posa akosunga yo akokoza mpe na posa ya kosala eloko moko mpa na yo kasi azala ye na makoki wana te azala makoki te akosala yango. Bien-aimé dans le Seigneur, kasi oyebi ete epai na nzambe na biso rien n'est impossible. azala makoki ya nyonso ya kotransforme ya kobana kochange ata mayo ezala courbe na vie na biso uta ntango molai ye azala makoki ya koredresse yango ata makambo ekangama uta ntango molai ye azala makoki ya kozongisa yango azala makoki ya kotransforme yango. bayo base konfiaka epai na ye bayokisa makasoni te bayo base konfie epai na ye bazwa elonga lokola mwasi alaki kotanga makila uta ntango molai ase konfie epai na minganga azwa eloko te ase konfie epai na minganga ebele makomi na nzambe lobi ete abungisaki kutu mbongo na ye abembisaki kutu mbongo na ye. Bien-aimé dans le Seigneur, kakati na pokwa lelo na obisa yo mpona makambo otelemi kati na bomoi na yo kose konfie epai na moto te stepete point 2 mpona maladi etelemi kati na bomoi na yo kose konfie na minganga te soki minganga bango mo baso reconnaître ete bango babikisaka moto te. Alléluia. ete nzambe atia système moko kati na nzoto ya moto yango bango barenforcaka système wana po te mema guérison kati na moto alors oyo asala moto ye nde moto aleki ye nde azala na makoki ya kobikisa solo ye nde azala na makoki ya koguérir solo maladi oyo eumeli kati na nzoto na yo yebana kotia confiance na oyo epai na nzambe wana mpe akobana komema guérison kati na bomoi na yo. Alleluia. akobana komema guérison kati na nzoto na yo. tozomona mwasi oyo atangaki makila. Bien-aimé dans le Seigneur, et nous connaissons les têtes à qui n'est liqué par l'ensemble. Avec des choses qui n'a qu'à on a n'a qu'à avec des choses qui n'a qu'à si baka il va pas pour toi na biki sami. Alléluia. Ce qu'on a si bien là-bas pour toi na sali guéri. L'honneur n'est pas comme biso la Christ de Sinto Zalaka. Il y a moins de deux mana qu'on soit victoire. Parce que déjà toi il baka elonga. Parce que pour na biso la Christ, toi il faut qu'on a des portes de soit elonga. Qu'est-ce que qu'on a porte de ça déjà balongi. Alléluia. Toza deja balongi Yesu Kristo alongaki na ngomba ya Golgotha apesaki biso elonga mokristo ntango nali kotambola kati na se na ntango esengeli oyebaka ete moto moko akufaki mpo na yo moto moko apesaki yo elonga moto moko aniataki moto ya satana ya ekulusu mpo na yo yango mokristo kotambolaka te moto na se kotambolaka te moto na se liboso ya baproblème otelemi na bomoi na yo kolobaka te ke esili ngai oyo na makasi nyonso esili non ata makambo nyonso omoni ete mayele na yo esili ata omoni ete makasi na yo esili bien-aimé dans le Seigneur yebaka kotiaka espoir na yo epai na nzambe ntango ozoplace espoir na yo epai na nzambe espoir na ekokota eloko moko
elikia wana ekokota eloko moko ekoma na kokota kondima mpe kondima wana ekoma na kokota misala. Alleluya. Kondima wana ekoma na kokota misala, ekoma na kokota bikamo, ekoma na kokota elonga kati na bomoi na yo, kati na libota na yo, kati na famille na yo, okoma na komona elonga. Alleluya. okoma na komona elonga kati na bomoi na yo. Ete roi Josaphat bitumba etelemaki, bitumba ebanaki kotelema lolenge mpe yo na nga, bitumba esi epelemi, bitumba esi etelemi kati na libota na yo, kati na famille no bien aimé le Seigneur, kati na kondiso elele kolingami kati na kolo kolemba te, komona te lokola nzambe akwatisi yo, komona te lokola nzambe atiki yo. Bien aimé dans le Seigneur, oyo nzambe azali kozela epai na yo eti oyeba na koluka ye, oyo nzambe azali kozela epai na yo eti oyeba na kotalisa likambo na yo epai na ye. Po tolobaki ete beta kokoko na koba na kofungolela yo, yeba na kobeta kokoko, yeba na kosenga ekoba na kopesamela yo. Soki kutu papa ya mokili azali na makoki ya kopesa eloko malamu epai na mwana na ye, bongo nzambe akela biso, bongo nzambe azali kolinga biso, bongo nzambe abatela wuta libumu ya mama na yo akomisi yo kino na age okomi na yango. Bongo nzambe oyo azali nzambe atonda na bolingo mpe na bokoto. Alleluya. Bien-aimé dans le Seigneur, soki otasi ye likambo na yo akoma na kotika yo te. Tozomona Yesu Kristo apesaki lisese moko epai na bayekoli na ye mpona kotalisa bango ete basengeli toujours kotiaka elikya na bango epai na Nzambe mpe kokobaka ntango nyonso kati na mabondeli. Azotalisa bango alobi na bango ete ezalaki na kati na mboka moko, mokonzi moko azalaki kuna, juge moko azalaki kati na mboka wana, ye azalaki kokipe makambo ya bato te. Ata oye koyebisa likambo na yo ete nazala likambo na moto songolo pakala ete tala ojuge yebana kokata likambo na nga, ye azalaki ne kotala yango te. Kasi mokolo moko ete juge yango avandaki na ye epai na ye, bongo mwasi moko ayaki na likambo na ye. Makomi na Nzambe elobi ete mwasi yango ayaki mbala ya yango, kasi mokonzi wana abwakisaki yango mpe kaka. Mwasi yango ayaki mbala misato akokaki koya, juge wana moni ete oyo ekomotungisi tika kaka nanola moto oyo Yesu Kristo na suka na batuni eske mokolo na kosonga na kokuta kaka kondima epai na bato. Alleluya. Eske na kokuta kaka kondima katikati na bana na Nzambe, eske bana na Nzambe bakozala toujours na confiance ya Nzambe wana. Bien-aimé dans le Seigneur, quel que soit le problème éternel na vie na yo, kolembaka mabondeli te, esengi na yo bana kokoba soko tokoba katikati na mabondeli. Bien-aimé dans le Seigneur, oumbeli katikati na persévérance ya koba na koluka elongi na Nzambe, okoba na kozwa résultat. Alleluya. Okoba na kozwa eyano kati na bomoi na yo na pokwa lelo. Bien-aimé dans le Seigneur, tosengi bana koyemba yango elongi bana kobelema. Alleluya. Yango ete tobana kosimba victoire na biso na maboko, tosengi tobana kosambola Nzambe, tosengi tobana kotombola Nzambe. Tozomona Paulo na Silas katikati na boloko bakumisaki Nzambe, makomi na Nzambe olobi etalisi biso ete minyololo ekatanaki. Bien-aimé dans le Seigneur, mpona bitumba etelemi na bomoi na yo, yebana nani kotombola Nzambe wana. Esiko obondeli mingi ozozwa résultat te, esiko oleli siko tochange nano mwa formule, tokumisa nano Nzambe wana oyo alingaka lokumu, tosandola ye nano. Bien-aimé dans le Seigneur, ezali moko ya kolobeka banguna na biso ete ata bokangi ata bosili mwa ntango molai elonga tozali nango na elikya. Alleluya. Elonga ezali asere epai na Nzambe wana. Bien-aimé dans le Seigneur, mokonzi Josaphat azalaki kowumela na kati na mabondeli, azalaki kotutana liboso na Nzambe wana, azalaki koluka Nzambe wana, azalaki kobelela Nzambe wana, mpe Nzambe wana yandolaki ye. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe wana yandolaki na lolenge moko ya kokangwa mpenza. Maloba oyo Nzambe abimisi na monoko na ye kamwisinga amete bino te moto bokobunda, kasi ngai nde moto na kobunda. Nayebisa moto moko na pokwa lelo mpona bitumba etelemi kati na bomoi na ye, yo te moto kobunda, kasi Nzambe nde moto akobunda na esika na yo. Alleluya. Nzambe nde moto akobana kobunda kati na esika na yo. Yo koyebana kaka kotalisa likambo na yo liboso na Nzambe wana, yo yebana kaka kotalisa problème wana liboso na Nzambe. Nzambe moko abana kokobunda mpona bomoi na yo, Nzambe moko akobana kotelema mpona vie na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, bao base confiaka epai na ye, bayebana kokozala jamais déçu. Tosengi tobana kose confie na Nzambe wana lolenge Job asalaki yango, malgré persécution, malgré kokono, malgré malade, malgré bitumba, alobaki ete je reconnais que mon rédempteur peut tout. Ete nkolo na bomo akoki kosala mpona bomoi na yo, nkolo na bomoi akoki releve sur vie na yo, nano esili te koninga likasi na nkolo. Alleluya.
nano esilite pote arbitre nano asiflete arbitre nano asiflete balinga mikati na kolo tozali kati na terrain tozali kobeta ndebo balinga mikati na kolo moto akataka match ezali kaka arbitre mpe kati na se na ntango tozali kati na terrain bien aimé dans le Seigneur tozali kobeta moto na formation oyo ya soir epai na coach na ye kasi ata batie bino 5 bi lokola arbitre nano asiflete bien aimé dans le Seigneur yebaka ngo ete match nano esilite ata oyoki ete basifle mosusu ezobeta na libanda po kati na match bato na bato bayaka na basifle na bango kasi sifle okaka eyokamaka oyo sifle okaka baconsilie kaka ezali oyo arbitre abetaka bien aimé dans le Seigneur maloba ekokolobama na bisika nyonso maloba ekokolobama epai na bato maloba bakokoloba ete wana fami wana esili ekobonga su te mpona moto wana makambo ekotakola su te mpona moto wana situation na ye ekobana kochange su te kasi moto aza na liloba suka mpona bomoi na yo ezali kaka nzambe na bomoi moto azaka na liloba suka mpona libota na yo ezali kaka nzambe na bomoi ye nde arbitre ya solo lokola nano alobi te kolela te lokola nano alobi te kodesespere te lokola nano alobi te continue komettre espoir na yo epai na nzambe wana continue komona koliki epai na nzambe wana ntango ye alobaka bien aimé dans le Seigneur makambo ekongwanaka ntango ye alobaka bien aimé dans le Seigneur makambo echangeaka alleluya nga nabangaka mpenza nzambe oyo alobi tika ete moi ezalisama yango ezalisami alobi tika ete mpo lebelema yango ebelemi yango ebangisaka nga namonaki ete nzambe aza na makoki ya koloba mpe makambo ezosalema soki alobi na bomoi na yo makambo kosalema kati na bomoi na yo alleluya makambo mpona kobongwana kati na vi na yo okobana kobika susu bomoi ya sika bomoi oyo ozobika lelo bien na Seigneur ekobana kochange oyo namona kati na joie Josaphat makomi na nzambe alobi ete abandaki kolenga alobi ete basoda na bango baza ebele koleka basoda na biso basoda na bango baza makasi koleka basoda na biso ntango mosusu ozoyoka sango ete na libota na oyo etozali na bandoki ntango mosusu libala okenda kokota ete famille ya mobali na yo bayebi so ete bandoki na bandoki batonza mikuna ete makambo ya molili ezali makasi ntango mosusu kozobanga ntango mosusu kozolenga ete na libota na yo makambo ya molili ezali makasi lolenge roi Josaphat abangaki koyoka sango ete banguna na ye bazali ebele koleka ye banguna na ye bazali ebele koleka bango mpe bazali makasi koleka bango kasi nazongi biso na pokwa lelo ete bakoya na nzela moko bakozwa na nzela sango ata 10 000 se releve contre yo mais yo soko ozali na Yesu Kristo bien aimé dans le Seigneur okoma na kolonga bango na kombo na Yesu Kristo po ete kombo oyo ezali na nguya makomi na nzambe elobi ete ezali na kombo moko epesa mbela biso na likolo mpe na se ya mabele ete bokonzi epesamela ye quel que soit le pouvoir quel que soit le tombo etelemi kati na bomoi na yo soko mettre confiance na yo epai na Yesu Kristo bien aimé dans le Seigneur okoma na kozwa elonga oyo na kosenga na omolinga kati na nkoto yebana kobenga na kobanga yebana kochasse père ntango mwa Kristo oza kobika na kobanga bien aimé dans le Seigneur ezali mpasi po ete oyebana kolonga kasi oyo nasepeli na bokonzi ya Josaphat malgré kobanga eswaki ye malgré alengaki kozwa monguna kasi kobanga wana epekisaki ete aluka nzambe alleluya kobanga wana etindaki ete akota ndako ya nganga kobanga wana etindaki ete aluka mokudi kuta yebaki ete nzambe na bomo ye nde azali na makoki na nyonso nzambe na bomo ye nde azali na makoki ya kotransforme yango mpe yo mpe na pokwa lelo yango biso te kotika te kobanga emema yo okota na ndako na nganga kotika te kobanga emema yo epai na mbikuni kotika te kobanga epekisa yo koluka elongi na nzambe ezala mwana nzambe mosusu azokondela mputu azali kobondela amikolo na telemeli misala ya Satan na kombo na Yesu akisa neko ya kombo na mizi atana nini ezoleka kati na siko te bana na nzambe kobanga ememaka biso te totika koluka nzambe même ntango ozali kati na mabondeli kobanga elemisa yo te alleluya esina yo oyobanaka kozala na confiance ya nzambe na yo esina oyobanaka kozala na likia ya nzambe na yo quel que soit le problème ozotelema kati na bomoi na yo quel que soit bitumba oyo etelemi bien aimé na le Seigneur bien aimé yebana koliki epai na nzambe wana po ete bitumba etelemi na vi na yo ezali makasi koleka nzambe te bitumbakambo etelemi na bomoi na yo ezali monene koleka nzambe te nzambe azali likolo ya bitumba na yo alleluya moto azoteliki epai na nzambe azalaka toujours eloko wana na moto na ye te nzambe azali monene koleka makambo etelemi liboso ya vi na nga nzambe azali makasi koleka bitumba etelemi liboso na bomoi na nga nzambe azali makasi
koleka bandoki, koleka banganga, on va terminer la famille, on va terminer quatre animota, on va terminer quatre dans le quartier, on va aller pour Luka, bon mon inanga bien le Seigneur. Aussi mon Dieu va y mon Christ. Et de Congo na Yesu Christ za nanguya. Soki to tik eliki na biso na Congo o, akiokoba na kopesa biso elonga. Soki to tik eliki na biso na Congo o, victoire yoba na kopesa na biso. Pote ya longa ki ne kulusu bien aimé dans le Seigneur. Yesu Christ alonga ki ne kulusu bien aimé. Bien aimé dans le Seigneur. Aibana ki même kolonga liwa, pe amataki na likolo. Moto ya longi liwa bien aimé dans le Seigneur. Na monte nini sute akokoka kolonga te. Nini swa kokoka kolonga te. Soki kutalonga ki liwa. Soki kutaniataki moto ya Satan bien aimé dans le Seigneur. Nini swa kokoka kolonga te kati na bomo ina yo. Maladi nini o Yesu Christ abikisa kito. La scène en tango o. Bien aimé dans le Seigneur. Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. À ton qualité, bien aimé dans le Seigneur. Tant qu'on s'entend à Yesu Christ dans la Bible, qu'on soit caïté kaka lokola Yesu atika na Bible. Kasi va être Yesu dans ma coquille, il y a copi ma kati na Bible. Pe ko sala misala kati na bomo ina yo. Yesu dans ma coquille, il y a copi ma kati na Bible. Pe ko kota na kota na yo, ko transformer famille, ko na ko relever famille. Et dans la famille mususu elala, ba famille mususu ekoya, ba famille mususu bakanga yango, lokola punda o Yesu Christ. Après ça qui nous dit le bas qui nous kangola, ba famille mususu ekanga mabongo, ba famille mususu wana pe ekanga malolengwana. Et espoir ezala ka soute, kasi nazo tshwe loko moko. Yesu Kristo na pokwa lelo, akoloba ni loba moko. Kote apesa motino na bayo kona ye. Ba ki no kangola famille na bino. Bisika bakanga yango. Bien aimé dans le Seigneur. Punda oya umi na kiutata bomolai. Kati na ekolo pesika zalaki. Bien aimé dans le Seigneur. Kasi lokola nkolo asalaka makambo na ngonga na ye na ntango na ye ntango etelemaki etakangolama yo mpe na makambo oyo omeli kasi na bomoi na yo peut-être te ntango esi ebelemi peut-être mpe ntango esi eleki to mpe ntango nano ekomi te bien aimé na le Seigneur esikolo oyo batango na Nzambe tozomona Daniel ntango bawumelaki ntango molai kakasi na boloko kakasi na bowumbu ndenge ezalaki mokango na Nzambe kasi makomi na Nzambe elobi na biso te ntango na bango ya kovanda kakasi na bowumbu elekaki. Kasi Satan nde mutakotinya kiko reteni bako kati na boloko. Satan nde mutakoba kiko kanga bako kati na boumbo bazalaki. Bien aimé dans le Seigneur. Tango ete Daniel alukaki elongi na Nzambe. Tango ete Daniel alaki kobuka mabolongo lokola roi Josaphat. Alaki pe kobuka mabolongo bien aimé dans le Seigneur. Makomi na Nzambe zolo bete kola tindaki angelou. Kona koyebisa Daniel ete tango esi elekaki ngai esi na tango na bino. Kasi na mokonzi moko oyo babengi Satan. Ezana moto moko babengi Satan. Yenda soko bakotelemela bino. Tango suyo mpe tango na yo esi eleki. Ete nkolo esi apesa yo eloko oyo osengeli ozwa. Kasi Satan azotelemela bomoi na yo. Satan azokontinue kotelemela vi na yo. Kasi nakomi biso na poko ya lelo. Makomi na Nzambe etalisa biso na chaque été. Résistez au diable et lui fuyena loin de vous. Ceux qui vont continuer à résister pour les liboso na Satan, akokima mosika na biso. Alléluia. Na nina isa moto moko na poko ya lelo. Et tozala makoki ya koresiste liboso ya diable. Alléluia. Ozala makoki yana. Pote Nzambe mutalobi ete résister au diable lui fuyena loin de vous. Lokola Nzambe wana alobi ke résister au diable lui fuyena loin de vous. C'est qu'à dire que tozala na makoki wana ya ko résister liboso ya diable. Alléluia. Lokola ye moto ayebi te tozala makoki wana bien aimé dans le Seigneur yebana kobelela ye akobana kokangola yo tozomona moto moko aresitaki liboso na diable akimaki mosika na ye ezali Yesu Kristo tozomona kilobenge nini ete Satana ayebaki kotima mbangu liboso na Yesu Kristo yo mpe na poko lelo na bondeli yo moninga mikasi na nkolo confiance na yo ezalaka epai na bato te confiance na yo place yango epai na Nzambe ekomana kobota mbuma moko soki oplace confiance na yo epai na Yesu Kristo ekomana kobota mbuma moko mpo na bomoi na yo mpo na bitumbu eteli na vi na yo mpo na eloko ozozela epai na Nzambe yebana kotia confiance na yo epai na Nzambe kasi kosuka kaka wana te tosi tosala lokola roi Josaphat lokola natie eliki epai na Nzambe nazali eliki ya kozwa eloko na osela epai na Nzambe natingi nasambiola ye natingi nakumisa ye ete bitumbu eteli na vi na nga ekopekisanga ti nasambiola Nzambe po ete Nzambe azali monene koleka bitumba yango ete loko oyo naosela ete eya katikati na bomoi na nga lokola eleki Nzambe ya monene te ekopekisanga te nasambiola Nzambe wana natingi na ngai nayeba na kokumisa ye. Alleluya. Natingi na ngai nayeba na konetola ye. Bien aimé dans le Seigneur, soki ozozela eloko moko epai na Nzambe yebanaka kotalisa Nzambe ete eloko ozozela epai na ye eleki ye na monene te yebana koloba ete Nzambe oyo oleki monene ke eloko ngai nazoluka. Alleluya. eloko nyonso ozoluka liboso na Nzambe yebaka ngo te Nzambe azali monene koleka eloko wana
ya mwana ofingi toujours kotombola kanzambe. Alléluia. Même si tu beteli liboso na yo, yebana kolobete bitu beteli liboso na nga, eleki nzambe na makasi te. Alors, esengo bana kosandola kanzambe wana. Même si malade eteli na nzoto na yo, lokola nzambala na makoki akobikisa yango, esengo bana kotombola ye, esengo bana kosandola ye, okomona ete lokoko na ye, okobana komotisa makasi na bomoi na yo, okobana kokangolama, okobana kobika lisusu kimia. Alléluia. Job sala kina kimia, kasi kimia na ye bakibaki yango epa na Satana. Kasi lokola tseki toujours confiance na epa na Nzambe, abaki ko récupérer kimia wana. Abaki sou ko soit kimia wana. Bien aimé dans le Seigneur, peut-être que vous regrettez mon moyo akala. O beti na kala na kiko bika bien. Na kala na kina ba mbongo nanga. Na kala na kiko sima mwa mosolo nanga. Na kala na kina makoki buta kosomba ata ni papa. Lelo na zasu na makoki ya ngote. Bien aimé dans le Seigneur, Nzambe wana zana makoki ya kozongi sa ko makoki wana ozaki na mo. Alléluia. Pour être na Nzambe na makoki. Il peut changer le chose de tel et quatre. Il peut changer, il peut être transformé. Pas que vous sommes sa sous Makamboyo, aux années causer la épargne. À propos de sa sous Makamboyo, aux années causer la table, mon laï, il va se ensemble. À propos de ça, la casse n'a pas mon ayo. À propos de ça, la coca, la gomme mon ayo. On a posé la longue dynamique à la polo. On tient confiance dans le pain ensemble. On va mettre confiance dans le pain ailleurs. Et on va les mater. Ma commune ensemble va persévérer dans la prière. Bien aimé dans le Seigneur. Persévérer quand dans ma bonne délit. Comment on les battait, moi, on savait qu'à dans ma bonne délit. Au comment on a été, Zavana, comment on a commis mon histoire. Au comment on a été, Zavana, comment on a fait ça. Oh, il y a ça pour la Anne, à côté de ça pour la yo. Oh, il y a ça pour la Daniel, pour cacoler les boules avant de poster. À côté de Coca-Cola yo. Oh, à qui va la Coca-Cola, chaque mais chaque père bien logo. Na carte na libulu ya moto, à côté de Coca-Cola yo. Alléluia. On a quand on va prendre ensemble la liso, analyse un bon quoi ma coquille pensa. Attends le boulot moto ya Kangola. Attends le boulot bankosi ya Kangola. Et dans la place mon moto va bomber na mokila molili. So attends va bomber na mai. Attends va bomber na sama bele. Attends va bomber na sika nyonso. Bien aimé dans le Seigneur, il y a dans ma coquille à Coca-Cola yo. So kana ki ko binisa Yesu Kristo. Wa kunda ba kina kuna na kakati na kunda uta mikolo misato. Yote abana ki ko sekwa. Ana makoka ko sekwa isalikota na yo. Ana makoka ko sekwa isabomo na yo. O ya sekwa isekila za. Uta koma ki ko Elique ezalaki soute, espoir ezalaki soute. Peut-être que nous pouvons mon nom Elique eza soute. On a créé ce nom tel moso aussi aussi makasi. Mais ça voilà, ce côté Elique pas d'ailleurs. Bien aimé dans le Seigneur, azana makoki à kosongisa, il y a pour relever, il y a pour transformer, il y a pour kundola ceux qui va kunda bomo na yo, il y a pour faire ça ceux qui va comment vie na yo, il y a pour tomber sous commerce na yo et kufa, il y a pour kabola sous bomo na yo et kanama. Alors va dire était, ceux qui ont mis et pas d'ailleurs, tu verras la gloire de Dieu. Ceux qui ont mis et pas d'ailleurs, bien aimé dans le Seigneur, au placer confiance dans eux, pas dans sa bonne, au moment où son cœur bon d'ailleurs, casse la vraie bonne dans sa bonne, casse la bombe na yo. Alléluia. Loyembo pe masangoli et qui s'accake pour ensemble la casse na bombe ya moto. Bien aimé dans le Seigneur, attaque au bitou de 2 minutes. Casse la bombe na continue à mettre confiance dans le pas ensemble na. Continue à tomber là yé, continue à lever. Bana ko être pas ensemble koro. Malgré situation na zobika koro merci pour la situation on na zobika. Malgré tout bitou détermine la famille na koro na zokshelo matonde. Malgré tout makabwezi baté na bombe na koro na pêche merci. Pour te rendre moto, on s'est dit na complique la situation même si Satan moto akangio yo ba koro ezali na mokano nende moto na kangami soki opesa kinzela te pa na Satan na kwa vérité ko kanga makakati na situation on na zana mo. Alléluia. Ya mwana tiko kumisa Nzambe bona situation etermine na vie na yo ko bana ye matondi tango zo tombo na Nzambe wana tango zo sango na Nzambe wana tango ko tonga kakata na masangoli akotela makona ko sala pona vie na yo akotela makona ko kakola bomo na yo akotela makona ko relever vie na yo le nende moko pespo na Silas kakata na boloko ba yembela ki Nzambe webi olo polo na Silas babika kina mokolo wana bakangama kina ete na basonda ya Rome babetaki bango fimbo banyokolaki bango kakati na journée wana babikaki calvaire kati na
pokwa na yango kati na boloko batombolaki nzambe yo mpe na pokwa lelo na oyebisa yo quelque soit les situations ozovivre na bomoi na yo quelque soit les situations ozobika kati na bomoi na yo kolemba te kosanjola nzambe kolemba te kokumisa nzambe wana polo na silasi kaka bakumisaki nzambe wana ta batondaki na masanjoli denende na losona baminyolele katanaki yo mpe mpo na situation tele na bomoi na yo kolemba te kosanjola nzambe wana soki okomi komettre confiance na yo epai na ye okomi kolika epai na ye bashani ekokatana na bomoi na yo minyololo ekoka na kokweyisama tika ete nzambe apambola liloba oyo